Nana zondi makokango mana poko alelo akozala visiter ye na libota na ye na famille na ye nana zondi mango ke Yesu akosimba ye ke Yesu akopambola ye. Merci. Kimi na nzambe za na biso yoso. Tokumisa yawe. Nzambe boboto na ye pe bolingo na ye kumela seko. Jésus. Yo zali nzambe na mawa. Ngaina tato limbolu na yo. Bolingo na yo pona ngai. Etindi na kumba mela yo. Yo zali nzambe na mawa. Ngaina tato limbolu na yo. Bolingo na yo pona ngai. Etindi na kumba mela yo. Olo yo lingi na lingi. Namoni yango na bomo yangai. Wana nazala kibitele ngano. Olo kota kinga yo suko lingai. Waka misi ngai mwana na yo. Nako pesa na yo.
Rami na pasi yonde mobiki loba na sengi ngolu na sengi na kangami.
longola soni na ngai kausa ba pota na ngai longola likambo na ngai salela ngangulu na yo bando senga ngolo esikiliza yo loba kota likambo na ngai longola soni na ngai kausa ba pota na ngangulu na lela sute. Pemeni nangai bato mabe bakofu ngai nazali ayo likambo nangai eume tala bakoseka ngai balobi otiki ngai motema ebateli kimia ngai eyebi loba kotika ngai te tombola mongongo. Yesu. Zemi moke zo compliqué, je ne sais pas. Ati kayote. Na ministère na yo, na carrière na yo, na ba projet na yo. Janvier, février, mars, décembre. Ozo ye bato ko sala neni, yelara na yesu ati kayote. Encore, koti kangate o. Il dit par sa parole, je serai avec vous. Je serai avec vous. Lorsque tu traverseras les eaux, je serai avec toi. Je prie que Jésus soit avec toi ce soir. Oh, koti kangate o. Koti kangate. Zamboye. Zamboye. Est-ce que tu peux lui parler? Nous sommes là aussi pour prier. Oublie ton voisin.